bandaku oye koya na mvula oye betaki na butu ya le 24 po na kotanisa le 25 novembre 2021 oyo population bazali kolela pe bazali kovanda kolala libanda misusu bakei kovanda epa bandeko kokamwa ezali nini population bazali kolela ba perdre biloko nyonso d'ailleurs ba notifia ki gouverneur ya ville province ya Kinshasa pe kopi transmis et pa ya bourgmestre ya Massina na ba chef ya quartier oyo kasiti lelo enkipakara oyo wapi lokola kutu balobaki na bango te toyebaki te ngamu to na zoloba na yo oyo ezalaki nzambe mpo nazalaki na bana na ngai na kati ya ndako tolali pongi nayoka mouvement na libanda kobima na bimi nde événement ebandi kosala soki esalemaka bongo te tuka vraiment ngai na oloba oyo deja nasina kufa deja mbula oyo ebeti ya le 24 na butu ya mercredi wana nde biso toza bavictime nango ma ekotaki na ndako ndako balocataire ebukani babiloko etyolitoli tomoni ata bourgmestre moko te motuka oyo bozali komona emwangani mpe efineni makasi boye shofer azalaki na vitese ya makasi na ndenge kosakana te bien basheri na kati ndenge kaka boyebi na Kinshasa ndenge ezalaka kretien moto moko boye tellement wewe azalaki souple akimi aramase mama moko boye atuti ye aye kokwesa ye na libulu oyo kokamwa chauffeur apumbwe botika na yebisa bino motuka eye kotuta mur oyo na parti ya likolo s'il vous plaît ndenge kaka tomonaka na bafilme ya rambo eloko eza nango te bulu ekende kindoki kati na nkoto Voyelle ezali mobali. Voyelle, non, voyelle ezali mwasi. Mwasi ya kizengi. Kando tuni, voyelle eza mwasi ya voyou, to voyou ya mwasi. Ah, voyou ya mobali eza ya mwasi te. Voyelle ezali mwasi ya voyou. Hey, eza pasi. Kosumbele bakisi. Enfin, avec le projet Congo Mokili Mavros, Bayeli Bisso gratuité à santé. Bazali Kotonga ba centre de santé na ba quartier inhospitalier ya ville ya Kinshasa. Nyonso ekozala ya ofele. Misala e bandi déjà na Kindele pe na Maluku. Yope sala lokola baninga na 10 euros, 100 euros. 1000 euros na yo contribuer pour na kosunga bandeko na Kinshasa. Tala na se ya video na description okomona lien ya cagnotte. Cliquez lien ya cagnotte et ko fungolela o page oyo. Cliquez na je contribue. Otie montant au kokoka. Okena mode ya paiement soit PayPal to compte bancaire. Congo Mokili avec le projet Mavros, Bayeli Bisso, gratuité et à santé. Depuis Kinshasa, ville capitale ya RDC, nazali na songo makasi ya kokutana bino susu, mokola lelo, Kinshasa, Brazzaville, Mbote, ba diaspora, magazine na bino kili artiste yangoyo. Topongola yango, po na kosa bino ke, na commune ya Njili, na terrain ya Mwindu, oyo ekabola, quartier 2 na quartier 3, ba joueur très fâché mokola lelo. Bozo elema o signé espoir ibanu la pe Piero Ebende. Mikolo eutaki koleka awa na magazine King l'artiste to lakisaki bino ndenge nini terrain oyo ezalaka na quartier 3 pe quartier 2 oyo babengaka terrain ya Mwindu ndenge nini ekomaki parking ya bamituka kasi bakonzi bazali kobeta yango kara na ndenge moko osakana te Yako kamwa lisusu ezali ke garage pe ebotami bakomi na bango kobongisa bamituka. Or, ezali nde na papa moko babengaka papa Zembla nde azwaki initiative yako kreye parking oyo. Bourgmestre pe ayaki awa ayaki kotala ndenge ni libule salamaki amoni pe garage kasi abeti yango kara. Yango population bamituni. Bourgmestre pe aliaka kaka na kope oyo. Tondenge nini komona individu moko azali ko penalize. Loisir ya bana mboka ba joueur très fâché na ndenge moko sakana te boka ndenge ba communiquer problème ezaka awa eza terrain na biso to koli depuis bana mike to beta ka bale awa mais terrain ekoma na ba garage na ba parking ebele bele
pour la parking, c'est parking. Parking, c'est le camion qui a 17h-18h. Mais le raison est que le garage est là, le camion est piné loin. Mais surtout, il y a 17 ans, il y a un film. Romola o efandi wana elongo raté ro sabe 12 ans 12 ans elongo raté abijo saka abone ba konza mboka to ebite sobe bugumestre ali ka mbongo awa ya terrain to ebite aloba bugumestre to bengisa aya awa pona terrain bakanga bakanga mukolo nani mukolo parking wana bakienda basolo basolo maka mna bango kombo na ye papa zembla bakanga ma mna ye ba ye aye tong ba ye awa bakanga ba kienda azongi to mona parking elongo raga te. En tout cas, ma kambuya boye ezali vraiment normal te comme on a parking et quand a terrain mobima awa na commune Njili na quartier 3 la quartier 2 oyo ezali ko pesa passe et pas ba joueur dossier oyo tozo talela pe toza ko jimele yanga kutu nini bebela tuza elongo rate. Ezala ki akoyinda mokola lelo kuna na wonje ya Selembao bavandes baleli Bourgmestre a matisse libre mot taxe au Kamwa. Victor Sukami Azarakiwana. Ndenge bozali komona bazali kongolola bango boye boyeba ke discussion ezalaki ya makasi entre bateki ya marché de la libération na commune ya Selembao. Oyo ezomi na commune ya Bumbu na bandeko oyo balati ba choisible ya couleur ya verte. Oyo pe ba komi marché de la libération, c'est-à-dire bazali ba agent oyo ba fouti saka tike pe ba utaka tout droit na commune ya Bumbu. Ezala ki boye ndenge bozali komona bango ba utaki koleka na safe 4 jours pour na ko conscientiser population pe ba teki ataba oyo pe ba teka kana ba veni pour na ko yebisa bango que likolo ya tike oyo ba futaka na 500 francs congolais, c'est-à-dire bourgmestre à lobby, il faut, bah, foutre les sous taxe, moko, il y a 500 francs congolais, qu'au cas, moi, bah, t'es qui, bah, lobby, vente, y'a malonga, nanou, et zalakate, salité, na, wenze, yango, salongo, y'a malonga, et salé, marate, bah, foutre, katike, et bongo, taxe, les sous, y'a 500 francs, et outi, wapi, bah, qu'au foutre, yango, te. Gouverneur, y a ville province de Kinshasa, Gentilin Gobilambaka, Azali saisi, pour un dossier, y a qu'on fout ta taxe, y a 500 francs. Toko sen en kaka enquête moko ya malonga. Eh, banabongo ko sale ma malamu malamu, pour na ko eba, 500 francs yango soki ya koke de wapi, pour dossier oye jusque là, Azali flou, pe, trop flou makasi, bundi melangai. Eh, Kinshasa, toko mouna makambu e belé, na ebisabino. Boete! Population oye babanda kana komine masina sifoko bazali kolala libanda ti lelo pombula oye betaki esalaki ba degamoga kosakana te banda ko ebukana ki pasi pe mawa. Depuis banda ku oye koya na mvula oye betaki na butu ya le 24 pona kotanisa le 25 novembre 2021 oyo population bazali kolela pe bazali kovanda kolala libanda misusu bakei kovanda epa bandeko kokamwa ezali nini ndenge bozali komona boye tozali na commune ya Masina na quartier 3 Matadi ex Siforko na Nchwenge bipai wapi kote oyo ezalaka l'entreprise moko ya munene na kombo ya solidaire oyo bandaki kosala misala ya mabende na ba construction ndenge na ndenge kasi kanivo moko ya munene ezalaka kote oyo tellement ewumela eseda maya mvula esika okene ezalaka te nde ekoma kosala ba désordre ba débordement ya makasi nde na butu ya mikolo wana eyaki kobuka bandaku population bazali kolela ba perdre biloko nyonso. D'ailleurs ba notifia ki gouverneur ya ville province ya Kinshasa pe kopi transmis et pa ya bourgmestre ya Masina na ba chef ya quartier oyo kasi ti lelo enkipakara oyo wapi lokola kutu balobaki na bango te toyebaki te nga muto na zoloba na yo oyo ezalaki nzambe mpo nazalaki na bana na ngai na kati ya ndako tolali pongi nayoka mouvement na libanda kobima na bimi nde événement ebandi kosala soki esalemaka bongo te ah tuka vraiment nga na oloba oyo deja
nasi na kufa deja. Mais loko nazo senga boya kusunga biso pour que to ye bandenge nini ya ko sa sortir pour to la lande libanda. Ambula webete ya le 24 na butu ya mercredi wana nde biso toza ba victime nango. Mai kota kina ndaku ndako ba locataire bukani ba bloko choli choli to monya ta bourgmestre moko te to monya ka soit disant ministre moko yaki o na koya nakoya kozonga mercredi pona lukila bino solution depuis pa kienda kitile loto moneti population ya kote oyo abandonné na propre sort na bango bazali ko lancer SOS et puis ya bakondi ya mboka na bande ko ya diaspora baluka kosala quelque chose pour bisika ko kendeza lite mabota ebele na bana ebele pasi pe mawa soki lisusu mvula makasi bandi bo imagine suite yanga nini poete na 1900 dollars aux books de titre nayo ya mboka ya Chypre boki mama nkuna na Eric Travel. Ah oui, le loan à Kinshasa est possible, plus facile ya kozwa bourse d'études. Bona kokende kotanga ya ofele partout oyo lingi na monde grâce ya bandeko ya agence de voyage Eric Travel numéro 1 na masolo ya voyage awa na RDC bakosa yo te moko te na terrain oyo ezali kokumbama epai ya ADG Eric Mwamba Nzambe pe numéro 1 na masolo ya prise en charge awa na RDC papa maman ndeko ya Kinshasa pe ya Brazzaville. Dala, Osali na mwana, oyu asali diplome, be olingia kende kotanga, na mikili ya poto, opportunite yango oyu epese melibino, agence de voyage, Eric Travel, ye memelibino ba bourse d'études ebele, wana kende kotanga lokola na mboka ya Chypre, oyu asali pays d'Europe, na 1900 dollars ya pamba, oza mobimba, na bourse d'études complète. Oyo ba démarche zali kaka kosala 5 jours ya pamba pe bazali kopeta yango dada okei kotanga ya ofele pendant cycle mobimba na ba université ya minene ya mboka ya Chypre. Bana Kinshasa bana Brazzaville tofongoli masolo ya ba bourse d'études donc eza possible lelo ozwa bourse ya Chypre ou eza na 1900 dollars to sayi ba dépense nyonso ba démarche nyonso. Autosail lieu du début jusqu'à la fin au juif visa avec la possibilité à côté billets en crédit famille d'accueil déjà tout bande en Okala côté siko na Chypre donc famille d'accueil isa mobimba to yambi à partir aéroport to loger yo makambo nyonso bino ba étudiant bino ba nyonso bo silisi bo ju diplôme d'état année o et à ne pas oublier bino ba toza difficulté à passeport to ba ki yango déjà depuis 2019. Il est possible na agence Eric Travel nyonso na ba cyber café Eric ozwa passeport ya nyongo au futi 50 dollars to sayi au passeport au tikali au groupe c'est yango maleme maleme surtout mino pe bato bo reba ko beta develoteri donc boya déjà ko defa passeport ko bo profiter na ba offre ou donc to za wana ona ko servir bino o kanisi esili tendan ba bourse d'études ezali pe pona ba mboka ya Canada, États-Unis d'Amérique, na France, na Tunisie, be na bamboka misusu oza mobimba, na prima ngondo, oyope, soki ozali, na billete, agence de voyage, Eric Travel, ekope sa yo billet ya nyongo, logement, encadrement, be orientation, bona bino ba étudiant, soki okomi na destination, be entrée express au Canada, na 5 dollars ya pamba oza mobimba ba résultat sur place. Adresse okokuta biso na liberté 11e rue industrielle le KINPP na commune ya Masina quartier sans fil en face ya robot roulage oyo esomi na Kimbuta na Matonge na commune ya Kalamu yozali non loin ya maison communale ya Kalamu pe na rond-point Kintambo magasin okokuta biso entre Facebook na WhatsApp oza mobimba na agence de voyage Eric Travel voyager na facilité polobi na yo elekalelo poete oye
Et salamaki mokolo ya lobby mardi 7 décembre 2021 kuna na bandal baka ya ou accident de circulation moko pasi pe mawa Piero ebende pona commentaire. Oyo esalemaki na soirée ya mokolo ya lobby awa na baka ya ou na commune ya Bandalungwa bondi melangai ke ezalaki lokola oyo tomonaka na ba film d'action ya Fast and Furious tope na film ya Transporteur. Lisolo yango ezalaki nini yoka? Motuka oyo bozali komona emwangani pe finani makasi boye. Chauffeur azalaki na vitesse ya makasi na ndenge osaka na te. Bien ba chéri na kati ndenge ka boyebi na Kinshasa ndenge zalaka. Soki jeune garçon oza na ba chéri lolendo pe lo fundu oyo wapi. Tango ozali na kati ya 4 pneus. Tango chauffeur oyo autaki mopandi ya inga azali koya kisela kisela na ndenge osaka na te. Ako makaka awa asimbabu tapi. Asimba lizuzu boye tapi. Batu bagangi mbala moko a basculer na ebisabino. Ake iko kretche moto moko boye. Tellement wa wazalaki souple akimi. A ramase mama moko boye toutie Ae koko eseye na libulu oyo. Koka mwa, chauffeur a pumbwe boti kanaib sabino, motuka eko tuta mur oyo, na parti ya likolo s'il vous plaît, nengega kato mwona kana ba film ya Rambo. Mur e bukani, pe population ba ye mbangu pona ko sekurir, bata la boye, bana ya basi bazalaki na kati solo ya kweti oyo wapi, njo kande ba utaki na bango kumila masanga. Nzambe ya zulo kumo, po mutu moko akufaki te, kasi ba shock, na ba blessure zalaki ya makasi, surtout mama oyo ba ramasaki ye. Oyo toko interpele kaka, ba chauffeur mingi mingi awa na ville province ya Kinshasa, soki ozali na maîtrise te, kosimba na volante, tope soki mutuka ozali na problème, inutile ya kubimana yango pona kolakisa batu ke, ozali na katali bende, ozali ko roule carrosse, bien ba chéri mupanzi, oyo ko yuko mape ba dega, ya ndenge na ndenge. Boete, direction Kulumba et komi bongo de la bré na ndenge moko ya kosakana te espoir ibandula elongo na Jordan Deko pour na reportage. Yeye bana na libanda mboka pe na 4 coins ya ville province de Kinshasa yango nini direction ya Shaba awa na commune ya limete précisément na quartier Kingabwa ndenge komeli pardon papa. Oko swata idete, et koma na ita moko ya de la breman, très avancé, bota la bino moko, awa banchofa, naba mota, ba koma na difficulté, pona koluka ko bwila bikote oyo, e bongo so kimvula, e mekika kako beta, oko mona nenge nini population ya nzinga nzinga, bazalaka inonde, suite ya baka niveau, telma e koma ba bouche, mvula so ki ebeti, mwaye maye kule malamu esate, retour nango, e yaka kosonge la population la bandaku, nambunde yango oyo bozali komona evana kana direction oyo ya Kulumba. Soki bo trouver solution pour la direction Kulumba oyo na commune ya limete na quartier Kingabwa bakondie bondi melangai ke eko sala vraiment mama ne loko eh hey. Pona obtention ya visa pe facilitation ya voyage bo sala confiance na Global Carpe Diem service bazali wana pona bino. Naya Kinshasa, Lubumbashi, Petongo Brazzaville, Namasolo Italie, obtention, assistance, coaching, peu facilitation, ya visa, tala, Global Carpe Diem Service, Bazali bien qualifié, peu structuré, Nama vacation internationale, na Oyo Italie, tourisme, peu éducation. Bonne orientation, ya ba démarche na pino. Au revoir que kotang na mikili ya poto, ya ba ke. Ba bourse d'études et soponi et belin na bamboka lokola Chypre na $1,150 ya pamba dans 10 jours coup sûr inscription ezali ko salema ya ofele kotanga na États-Unis d'Amérique na $2,500 payable en deux tranches dans 30 jours
Ozui visa na yo. Ma bourse d'études totale pour la Égypte et Zali. Premièrement, je viens grand merci à GCDS. Vu le monde où on est, visa la main en haut pour la Chypre. Dans la limite, dans quelques jours, on a quitté le pays pour la Chypre. Merci à la GCDS. Je suis vraiment blague qui est bien mon besoin. Je suis vraiment la carte aéroport. Sans blague, je suis la carte aéroport. Je suis dans l'hôtel international de Njili Tozawana. Na GCDS de Soukamasolo, na Keshibre. Je voyage GCDS pour l'autorisation de visa pour le Chypre. On vous appelle toutes les années, le jour où tu mets tous les mots qui sont venus à l'agent GCDS pour l'obtention de visa de Chypre. Merci beaucoup. Tout ce sang, les documents, ça sert. Bino Baoye Bolena Tourisme, Nabamboka Lokola, Dubaï, Afrique du Sud. Ba pays à espace Schengen, vers ba destination Ebelan, awa ezali kopeta matata, avec accueil pe orientation sur place, na ba pays oyoko komela. Yoka, Global Carpe Diem Service, asali méga promo pour la ba étude, tourisme, conférence pe ba so médico, na mboka ya Canada, na $950 ya pamba, oza mobimba. Wakanisi asili, ten, GCDS a tient à disposition la pino par visa de travail pour la Mboka ya Canada. Oyo ba koriente yo, wake ne kosola monsala. Na $4,000 ya pomba, oza mo piba. Durée ya visa ezali kosola kaka 60 jours. Sotres, okokuta biso sur Avenue Wakatingi, numéro 166. Référence croisement, ya ba venir Wakatingi, na Wileri. En face, il y a Kolo Fungula, na commune ya Kinshasa oza mobimba. Boite. Na GCDS, Koka moi en plein 21e siècle, population bazali bongo vivre na ndaku oyo ya 555, c'est-à-dire bandaku ya manzanza intéressé magazine Tin Lactis Jourdain Deko Elongo na Elizabeth Kumbi a commenté. Toloba ya Kinshasa ezali munene batu bandi marate botala nouvelle cité o ezali kotonga manami tendi na localité Kimvula na commune ya Mongafula banda ku ya grave ezotonga ma awa lokole ezali na Gombe to Lingwala menzo kande ezali na mitendi kasi eloko kamusi biso ezali ke awa soko ezali na $1,200 to $800 okozwa mo hectare na yo soko ezali na mbongo tongi tope o clôturer na ba piqué kaka ndenge bozali komona. Kasi nanga mususu la plupart de la population batonga bandaku na batole ya 555. Oyo bango mongo bapesi kombo nzela mukuse. Difficulté oyo bazo vivre awa ba venu ezali te po eza nouvelle cité. Yango bazo dusola na mapangu ya baninga. Bazali susu na pasi ya mayi bakenda kotoka mayi na source moko oyo mayi bimaka na libanga na se ya erosion. Pompe oyo bozo mona awa eza na yango échantillon po mayi bimaka na yango te. Et là, quand je suis sur les sources, c'est que, botala kuna, construction et école, oh, bozali komona, ezali na kati ya nouvelle cité 555, oh, ezali conventionné catholique, et ton ami pona ba na nyonso, oh, bazali awa. Et bon, pona condition hygiénique, propreté ya kosakanate, loko lande, tioza na ba commune mususu. Mais tozali na kati ya mitendi kimvula. Tokosenga le ministère ya urbanisme pe habitat, aye ba kolande la ba nouvelle cité, oh, ebandi kotonga ma mingi mingi na ville province ya Kinshasa. Toka tisana province ya Congo Central, kuna na territoire ya Mbanzangu mbwe bangoke, na village Loma, erosion moko esalama wana, interesse biso magazine, kin l'artiste, espoir ibandula, commentaire. Mbwe bake, na province ya Congo Central, na territoire ya Mbanzangu, na village Pete, précisément na quartier Loma na Venise Shaba, erosion munene esalama bikote oyo, selon mes formations, et sali déjà, bané et belé, kasi, et banakande, boyé.
ezalaki na mindele moko bayaka awa kosala wa carnivore pona koluka kokire mayi soki mvula ebeti mayi elekaka na kimia kasi ebanda koliama malembe malembe ti lelo oyo botala ndenge libulu esalema ekomi danger public pe ekoma deja koravage bandako oyo eza pene pene ebongo soki okoti na kati erozo yango okomona ndenge nini zamba ekreyama kokamwa awa soki bomeki bosala chasi ya makasi mwati mbirit na nkumbi bokozwa bango mpo lolenge zamba ekomi kosalela bikote oyo pardon bino moko bolukila ngo kombo kartier loma nishaba ya congo central bose oyo biso kotwanana tobota bite sipa mindele azala aya sipa aya asala mosala wana atonga libulu wana terase monene ezala na se a mpona kokanalize mai nyonso na banza miyaka ekweyaka na libulu wana apres eleki na se ya terase wana soko terase wana ebukana bande ebukana mai ekoma kopanzana donc mai ekoma en divagation yango ozomona eroso oyo ezolia eliakaka malembe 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 eliakaka bazelaka ndenge soki bato bakufi baye kokunda siko boto okende wapi oyo eza likambo gouvernement fazwa yango en charge eza susu te biso mpo tolonalona banzete a ekenda chaque année na république démocratique du congo ezalaka nini ba érosion awa na ville province de kinshasa eboma mpe ravage bandako ebele ekatisi lisusu kuna na congo central ekomi mpe deja koravage bandako ya bato ebele e bakonzi ya mboka esengeli botrouve solution yanga nini komona lwe mpe botrouve solution olingi mwana na yo azala na sante kitoko lesa ye potopoto potiva merci ya buinde bana nyonso baza koringa a la pochette eza popopototate kasi ezali de véritable potifape potopoto ya bana mboka ndeko soki olingi mwana na yo akoma na sante kitoko ata na kinchwekina lesa ye protivap akozala lokola baoyo tala tika koluka batata mwasi bandoki lesaka mwana na yo protivap ezali kotekama partout na bawenze babutike balimentation kinchasa mpe kongo mobimba bayebi deza protivap luka ozwa yango na moi sher ya kosangana te mpo na bolamu ya bana buza na kwerme protivap etonda na proteine e energie ata na kinchwekina meka makusa protivap potopoto kitoko mpo na babebe pro bozelaka yango mingi repriki oyo ekanga kinshasa mpe monde entier bulu yeke plus plus a mode 4G motuna lelo etunami nini bolanda mpe bozwa leso eloko eza nango te bulu yeke nde kindoki kati na nkolo mbote bana kini nga komona nga shagi mwadi molandi monene ya magazine kin l'artiste bulu yeke kestio na nga ya mokolo lelo eza boye voyele eza voyou ya mwasi to ya mobali voyelle omoni biloko ya oto sekaka biso nyonso na bandako moi epesaka mpasi voyelle ezali ndeko ya mwasi ndeko ya mwasi ndeko ya mwasi ndeko oyebisa biso kombo nani Raymond Isongo ndeko Raymond yebisa biso voyelle eza mwasi ya voyou to voyou ya mwasi ndeko oyebisa biso kombono nani kombolanga Jonathan Sola ndeko Jonathan motuna na biso eza boye ndeko Jonathan yebisa biso voyelle eza mwasi ya voyou to voyou ya mwasi voyelle soki eza mwasi ya voyou to eza mwasi ya nini voyelle eza lettre voyelle eza lettre lettre kaka ezana lettre nini susu Voyelle ezali mobali voyelle ezali mwasi ya kizenge totuni voyelle eza mwasi ya voyou to voyou ya mwasi voyou ya mobali eza ya mwasi te
Voyelle, ezali moisi, ya voyou. Hey, eza passe. Eza passe, papa. Maman Chantal, yebisa biso boye, voyelle, eza moisi ya voyou, to voyou ya moisi. Voyelle, ezali lettre, nini. Ezali lettre alphabétique. Voyez les lettres alphabétiques. Mérinos Kimpuku, yo comme nous. Je suis Adèle. Neko Adèle, yebisabiso, voyelle, eza moisi ya voyou, to voyou ya moisi. Voyelle, eza ba mot, hein? Eza ba mot. Voyelle, eza ba lettre, pardon. Ba lettre, ende sinon kolo ba voyelle A. Comment Junior Mesa? Junior Mesa. Ndeko Junior, yebisa biso voyelle. Eza moisi ya voyou, to voyou ya moisi. Osenan très bien. Olobini. Voyelle, voyelle. Eza moisi ya voyou, to voyou ya moisi. Voyelle eza parmi les 6 voyelles en ordre alphabétique, tozana 26 consonnes, tozana 26 lettres. Voyelle eza 6 voyelles, tozana ngo tozana ba consonnes na ba voyelles. C'est-à-dire l'alphabet est divisé en deux grandes parties. Tu as la voyelle, tu as la consonne. Donc, c'est-à-dire la voyelle, tu as la six. Maman Fatou, yebisabiso voyelle. Eza moisi ya voyou, to voyou ya moisi. Voyelle. C'est que eza moisi ya voyou, to moi mobile ya voyou. Voyelle, eza moisi ya voyou, to voyou ya moisi. Eh, voyou ya moisi ça là, hein. Et c'est l'autre, voyons ça, tu vois, on a dit vraiment. Voyons ça, ça la raté. Voyons moi ça, ça la raté. Bon, c'est qui, Makasi? Paye beaucoup quand même, Bapanzi, Castambo, c'est caca. Tu es à Kabino toujours, Yarosora, cahier, paye stylo pour la connoter, ma bonne réponse. Bon, Simba, peu voyez, Baké, voyelle, et Zaline des 6 lettres, Oyo, Batangi Sabiso, dans l'alphabet français, le cola. A, I, E, O, I, P, Y, yamwanande ezali ba voyelle. Ngai bondi bukulu, na komi na suka, na tseme ya kamera, tozalaki bongo, na espoir ibandulula, P edition, esi mama ki bongo kitoko, epa ya Piero ebende international. Olingi oye bana P, ba aktivite na yo ezala visible, sala confiance na magazine ki l'artiste, po toko sala yango kitoko, nenge kaka ezalaka. Nzambe alingaka salitete, tokutani mikulu zaliko ya. Hey!